Bosala neti ngai, bolandaka toujours Australie Congo avec si tu l'aimes. Fufu emati makasi mpo na nini? Liboso na pompe essence, essence eza komata. Sikoyo bakolo ya camion bango mpe bamatisi transport ya fufu, yango wana fufu emati makasi. Nzela mpe eza kobeba makasi, bongo kobanda tronçon ya kote ya Kasangulu ti tokoma kote ya Mbanzangulu, bazo viole bana basi. Bamama ebele bakende na nzela mpo badebrie mpo bana batanga, bamama wana bazokende te, bazobanga na basi na mibali. Soki bamemi yo na zamba, basali yo mabe, baviole mibali, baviole mpe basi na lolenge bango bazosalela. Likolo mwa biloko ekita eza te, dollar emataka chere kaka na RDC, mais na bapays mosusu mbongo na bango ezalaka na valeur likolo ya dollar, mais awa epa na biso dollar ekomi likolo koleka mbongo na biso, dollar 168. Tokovivre ndenge nini sikoyo? Na carburant kuna eza cher, yango bachauffeur ntango basomba carburant cher, moyen mpe batya transport cher, moins cher eza te. Nga mpo nango eloko koloba mingi naomboka yango te. Donc soki kaka essence wana, omona biso tozala mwa kimia, po eloko epesa ye oyo essence kaka eleki likolo makasi. Bakitisa nde essence lokola mwa quand même oyo boyoka ngo badébit terrain na mpona biso ezasu. Pas encore, pas encore. Eza ezaka ndenge ezalaki, ekiti même pas un centime, ezaka ndenge ezalaki. Akitisa na 50 francs, il faut pas kitisa na 50 francs, bakitisa kaka nde ezalaka kala na 1 dollar. Na kala tandosomba carburant 1 litre ya 1 dollar, mais kokita mpo bakiti yango seke mpo balongola 500, parce que 50 fois eza eloko te, 50 fois eza eloko te, po 50 fois soki olongola, totikali na combien? 2190, rien, ebakitisi eloko te. Nake pa commerçant, mama, nasoyi masango 70 000 epa commerçant. Ale bana oyo bakisaka masango, nazwa 5 000, napesa bango lisusu ya ofele, ezangeli ata ti na pasi oyo biso tozomona, ata ndenge tozoniokama na bana. Sikoyo 5 000 soki eza te, okosombola mpe saki ya masango wana te, oya nango ti bisika otekaka. Ta ndenge tozomona pasi na union te, biso tomonaka kaka pasi mikolo nyonso. Se na se, biso toyebi se na se yango 5 000. Sikoyo biso oyo tozonyokama bo na mbongo wana ye azolia ya pamba. Sikoyo ngai nasali nini? Parking ezolia koleka commerçant boye, ndenge nini? Commerçant oye na biloko na ye, mbongo moke na maboko, nyonso mama manœuvre, tosuka wapi? Sala so likambo toyoka base na se, basupprime yango. Bazomona kaka mpasi ya se na se, bongo manœuvre, manœuvre nde commerçant akoma soki aye na eloko ne, ye moko akoteka te, azwi ndeko ne, apesi alia manœuvre wana. Manœuvre eza nini? Bazokumisa kaka se na se, se na se kuta eza décharge bo manœuvre, manœuvre tantôt 2000, 3000, 5000 mpe so bisango ezali mpe bazwaka manœuvre wana 5000. Manœuvre eza eloko moko te, kaka ndenge akomi na ntongo, akangi, aza na mbongo akosomba te, lokola akangi ofele aliso ava yo somba. Sikoyo apesi yango, pesi ye 5000 ya ofele, tantôt mpe azwi 50 000, ezanga ntina. Yo moto obimisi 100 000, okozobelisa 5000. Saki ya bukabuka na bafufu ya ordinaire, bukabuka wana ekotaka nde saki ordinaire oyo eza saki moko, mais soki babuki yango, ekoti na bukabuka, ekotaka nde saki wana. Batekaka 85 neti likolo, fufu etuni eza 85, ordinaire oyo eza 67. Biso tondeka ekolo masango na 200, parce que mpona nini? Facture ya courant emata biso cher cher, yango moni tonika masini awa ekolo 200. Tolingi sikoyo ke bakitisa biso ta facture ya courant ndambo, mpo biso mpe toyeli bamama oyo bayandika masango te ekolo na 100 na 100 fois. Soki baza 10 personnes, bakosa fufu ya 3000, masango mpe ya 4000, bakolia bien. Ozomona elongi na nga, seke na ye na makambo ya sérieux. Nga mpe seke ya te, nayaka na nga te. Babi Congo Australie, biso nyonso tosabone, mpo nga si na sabone. Yo ozela nini? Mpo soki omona elongi. Congo, Congo Australie, Congo ya makambo, Congo, Congo, Congo Australie ya Nancy Chulembo.